Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Merci beaucoup d'être connectés, les amoureux de Bibi Chambombo officiel. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Vous informer, c'est mon souci majeur, bandeko. So, bon, moninga na ye heure oyo. Donc, c'est que makambo ezali. Boyebi ke émission na biso awa tolobelaka trop ba fait de société. Likambo oyo nayoki esali nga vraiment pasi, pasi, pasi ya kosakana te, bandeko na ngai. Bomoni deja na titre wana, influenceuse Maria Tumba akangisi mama na ye, mobali ya grande sœur na ye, mama sociale, akangisi mama bokilo. Bandeko, nayoki mpasi, franchement nakoki ko se retenir te parce que c'est l'actualité, bandeko. Eza trop na TikTok. Nayeli bino mpe dossier oyo na YouTube. Bomeka na kolanda ba audio oyo. Nga moko nakosala bacommentaire na émission mosusu, mais naotiela bino nanu bavideo, baaudio, bolanda explication ya makambo ndenge ezali. Na miniti oyo tozoloba, mama Viki oyo aza mama ya Maria Ntumba, l'influenceuse ya Congo, boyebi ye. Baoyo bayebi ye bayebi ye, baoyo bayebi ye te, donc aza influenceuse oyo basérie moko azalaki baproblème na pasteur Walesa, mpona baoyo bayebi ye te. Mais siko grande sœur na ye, tellement bazalaki na bapolémique na mama na bango, bafinganaki, mwana afingi mama, abimisi audio ya mama, mama aza ndumba et tout. Baaudio eza ebele ebele, bandeko, nakoki kose retenir te. Donc na butu ya lelo tozoloba, mama wana aza na parquet. Donc faut basambisa elobi. Bakangi mama na cycliste na singlet epa mobali ya mwana na ye, bakangi mpe na petite sœur na ye. Bandeko, naoki choc. Malgré mama aza mabe, mama amelaka masanga, mais mama abimisi o 9 mois. Bandeko, nakoki kose retenir te. Alors naotiela bino na baaudio, obolanda explication. S'il vous plaît, installez-vous dans le mode de l'émission. Botala comment monde eza ya kobeba na kala, surtout bana baluba. Eloko totikala komona te, totikala komona te, façon mwana azofinga mama. Hey. Naloba trop te, s'il vous plaît, je vais mettre le son na baaudio oyo bozomona. Naotia son, bolanda yango ntina suka, et puis nous allons revenir juste après pour commenter. Naotikela bino ta bolanda très bien. Encore Denise de Shoshoy akoti, donc ye atindi baavocat na ye mpo bakende kointervenir mpona mama wana, mpo façon bakangelaki ye. Bango mpe baza na baavocat na bango, mais Denise mpe akoti makambo wana. Tala kaka petite sœur ya Maria Tumba, mwana bango, jeune fille na bango asuka, donc mobali ya ndeko na ye. Donc semeki non, mo ata moya koexpliquer te. Petite sœur ya bamaria Ntumba, ya jeune fille na bango ya 17 ans wana, mobali ya ndeko na bango Rebeka, petite sœur ya Maria, abebisaki kibomwasi. Naoloba eza terme, naloba na moyanga koloba ngo na français bocomprendre. Abebisaki kibomwasi ya mwana wana na age soki ya 15 ans. Akota prison, abima e dossier wana ezongi lisusu. Bandeko, explication eza tellement molai, nakoki kose retenir te. Nabi te, naya nango topartage. Bapapa, bamama intelligent, boyoka nde diable ayebi comment détruire le famille. Na miniti oyo mama oyo abota yo na prison. Alors suivez d'abord ça et puis on se retrouve tout juste après. Let's go. Toxique, hein? Mais on sait comment aller avec une mère. Quand c'est ta mère, tu sais comment tu dois te comporter. Ce mama ya motu mosusu tokotala, mais mama oyo ya yo, na miniti oyo bashela, bamaria Ntumba baza na kati ya dossier oyo papa wana. Donc je le disais, est-ce qu'il y a pas un tribunal qui peut se saisir de ce dossier? Donc bango batie mbongo, bakangisa mama ya bango. Mais c'est quoi comme un enfant? Ok, biso nyonso tokoti sikoyo likambo oyo, biso nyonso tokomi balusamba. Nga mpe nakomi lusamba, naza na nsima na bino. Donc voilà, elles sont allées très très loin. Ah oui, mais Vous voyez mon numéro et comme un numéro supprimé, je sais pas. Non, oza numéro na nga Belgique 0032. Nga naza na hôpital te. Ouais, nayebi. 491 8700 54 na suka. Ok, je t'écris sur WhatsApp maintenant. Ok. Ok. Merci, à tantôt. Samba ya bokufi. Bolali. Bolali. Bolali dodo. Ponya ba bébé. Trois Lusamba. Nene ya Lusamba. Denise Lusamba. Sarah Lusamba. Dodo. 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 Na esi ya bino batushaka mama te. Bamama nyonso bazala bo, bamama nyonso balingaka mbongo. Bamama social, eloko borekema bino, so biso tozobeta bino makambo ya bamama biso awa. Donc etelemi ata te, bosalemi bino eloko te, boza eloko te, botika koloba. Nenea, Nenea. Oui, voilà les news du parquet. Balukele quand même elamba akoti ake pa magistrat. Batuni ye soki ayebi un certain monsieur Kaninda. Abi, moi je veux connaître mutu a porté plainte contre nga. Bayebisi ye ke mutu a porté plainte awa eza monsieur Kaninda. Nayebisi bino mama wana nani Nene abenga ye, yebisa ye aza na parquet. Atika biloko à réseaux sociaux. Moi, je n'ai pas le temps de l'appeler. Je suis malade. Je profite ici parce que c'est un panel. Il peut y avoir des gens qui la connaissent, qui peuvent aller directement. Akata kaka bilamba. Nakokende prison, nakosamba te. Comme eza Kani. Kani afingi nga mingi. Kani abebisi nga relation na bana na nga. Nazokende Makala, atelemi ake azonga cellule na ye. Boyebisa ye ke wana eza poto te o. Je voudrais retourner dans ma cellule. Non, ce n'est pas l'Europe. C'est l'Afrique. Azosala maseki, mutuka prison ekoya akokende Makala. O azosenga wana. Moi-même, je suis malade, naza na pema mukie. On se bat pour elle et elle, oh, ayesi ba avocat na nga bosa ma Denise, merci pour tout ce qu'elle a fait. Mais ngai comme Kani afuni nga nazokende Makala. Dites-lui que maintenant ce n'est plus Kani, elle est devant un magistrat. Jenny azosamba na minute oyo mutu moko atindeli attendez, mutu moko atindeli Jenny avocat. Jenny alobi kaka non, nalingi ba avocat mama Denise te, nalingi kaka avocat na ngai oyo. Je ne sais pas le pourquoi, mais bon, les avocats sont là. Salut, salut. Salut maman Denise. Salut Aman Wetu. Donc Biche. Voilà, appelez-la, qu'elle soit calme et qu'elle rentre s'exprimer devant les magistrats. Atika koloba kena okende Makala. Naza na pema mukuse, je me bats pour elle. Elle ne peut pas dire que notre maman, maman Denise, merci. Attends, apesi merci. J'ai déjà payé les avocats, ils font leur travail. Ce qui a dit merci, bakozonga, basi bafutami. Qu'elle arrête ça. Elle est devant un magistrat, elle doit se ressaisir. Donc, bobenga ya se ressaisir. Mais c'est qui tient ces propos-là, maman ou Jenny? Mama Lusamba, ntango bayebisaka ke Kaninda moto afundi ye, alingi akata lisu bilamba oyo bayeli ye na pasi et que maintenant abi akosamba te, akende kaka prison, batinde na prison. C'est son vœu le plus ardent. Ma papa, nous sommes à quelques heures. Soki a se ressaisir te, bakotya ye na mutuka Makala, akokende na Makala. Souffrance oyo eza kuna, bainternaute bakosundola ye, atuna Jackie Ndala. Donc moi, je ne veux pas qu'on en arrive là. Boyebisa ye, bato boyebi ye, qu'elle se ressaisisse. Ses enfants savent qu'elle est, elle, aza motema moto, aza makila moto, et ses filles comptent sur son comportement. Non, pour mais que maman, asamba peut-être te qu'elle est traumatisée, non, d'écouter ça. Yo, ça, numéro n'a été? Ba avocat, ba Naza na numéro nete, je passe par les avocats pour la voir. Elle Mais a tu déjà peux demander aux avocats de te passer, non? Devant le magistrat, ils peuvent pas. Asa zongi na kati ya cachot kuna, esika na bango wana oyo bato bazosumba na kati. Asa zongi kuna, alobi Kani na ye, il faut babomana, bakende pa bakishi. Est-ce que c'est le moment de faire le théâtre? Moi, j'appelle ça le théâtre parce que nous sommes nombreux à se dire abima na le place wana, so bando samba na parquet, babanda kosamba na ba comment on appelle ça? Comment on appelle ça, na ba plaidoirie normale, pas comme elle a la justice qui lui a mis une tampe sur son cerveau. Donc bobenga ye, boyebisa ye ase calmer, azonga na bureau ya magistrat, basambisa ye. Nous sommes à quelques heures. Parquet ya 4e rue ezwaka kaka 48 heures. 48 heures, mutuka ye ok. Si ntango bafundi na parquet ya Matete 4e rue, elles savent ce qu'elles ont fait et elles comptent sur son comportement. De fait, lui, nani, Jenny azosamba sikoyo. Donc Jenny, comme j'ai dit aux avocats, ne lâchez pas, non, parce que c'est un avocat, quelqu'un a envoyé. Non, c'est moi qui vous paye. Je vous ai dit de l'assister parce que vous devez écrire aux différentes autorités pour que Jenny sorte de là. Il ne reste que quelques heures, sinon bakokende Makala, totina monoko polele. Ok, mama Denis, minute obi mama. Babimiseli bango vidéo, babimiseli bango vidéo, j'oubliais de vous dire. Ok, vas-y. Jenny azo lobake papa ya Kani aza na sida, tout et tout. Batuni mama, est ce que, parce que tozoyoka mongongo na yo na mokongo ya Jenny, tu reconnais que c'est fille qui a dit ça? Heureusement pour elle, elle a dit, comme kaka eza Kani moto afundi nga, je ne réponds plus à aucune question. Tout comme baitieli lisusu biloko oyo Jenny alobi et tout ça, alobi ngai na korépondre awa te, nakende ka Makala, comme Kani afundi ngai, alingi nakende Makala. Donc batieli bango babiloko tu wana Jenny. Donc Kani Kaninda na ndenge alali na ndeko na ye, abota na ye mwana, tout ça, bazosenga bapreuve. Donc tout ça là, babimiseli bango na niveau ya parquet. Donc voilà, nous en sommes là pour le moment et interpeller Maman cette Denise, moi, maman j'avais là, une question notre pour toi. maman. Moi, j'avais une question pour toi. Laquelle, Herman? Oui, mais Herman. présentement là, obi mama azongi na kati ya bagarde lisusu, non? Ya Jenny moto osamba te. Jenny moto aza sikoyo na bureau ya magistrat, ouais. Bainformation nozozwa yango auprès de tes avocats, non, c'est ça? Ce sont mes avocats qui sont là. Mais est-ce que les avocats ne peuvent pas te permettre de rentrer en contact avec bango? Je ne veux pas, moi-même je suis malade, je suis opéré, donc je ne veux pas tirer sur mon petit corps. Je fais ce que je peux. Oui. Non, oui, mais mamu lokolo okoti déjà na game yango, parce que na nene ya na Sara Tola, nani akoza na makoki na minute oyo ya obenga bango? Ta mosusu bana batelefone te. Je pas na sens wana, parce que neti bo nene ya, je pense que ya nene ya Sara Tola, ta mosusu bakolinga babenga, batelefone eza te. Mais lokwa baavocat baza wana sur place, tu peux demander à ce que bapasse yo, osola na bango, s'il vous plaît. Je sais que tu le fais, c'est parce que tu as ce cœur-là d'aider. C'est plus mieux, parce que je sais pas, mon koyebisa biso que babenga, mais nani akobenga? Hein, la famille. Longwa kuna, sosepelaki, okriaki te mpo na nini? Vous pensez que c'est facile? Il y a des mamans oyo bazopase biloko wana Est ya Congo. Bokende kotuna bango soki bazalaka na temps ya te ya kocrier. Vous ne criez pas parce que la personne oyo aza likolo na yo, d'abord un, aza na ascendant mpo aza mokolo. Soki otali mutu lokola Calix wana, soki mobali ya Rebecca, oye kotala Kani, parce que c'est selon la parole de la petite qui dit que non seulement nde mama sociale azoloba ke non, okendaki komona mutakala ya mobali na nga. Non, ça ne s'est pas limité à ça. Mobali na ye apassa à l'acte, selon les paroles de Jenny oyo azosamba na minute oyo. Alors donc voilà, j'ai demandé aux avocats d'interpeller le FONAREV, d'interpeller Tokoyeba sikoyo nani akoki. famille et enfant, ya kointerpeller ba association féminine oyo ba s'occupaka na makambo ya ba mineur. Et j'ai demandé aux avocats de dire aux magistrats, cet enfant là est non seulement victime, mais elle est mineure. Toyebi cope eza ya kotinde na Makala, cope yango wana. Mais s'ils font ça, je vais soulever le monde sur non seulement le parquet du 4e rue et sur le magistrat, ainsi que sur le VIOLEUR. Parce que Kani n'est pas innocent dans cette histoire, selon Jenny et selon les paroles de sa propre sœur. Moi, je ne suis pas dans leur truc d'internet à deux balles où tout le monde veut avoir de vues. Moi, tout ce que je sais est que je n'aime pas l'injustice. Et moi, dans cette histoire, la justice, le droit doit être dit. Naesi maman à se calmer, na minute oyo à se calmer. Bavocat basengi, basenga magistrat po azonga asamba. Et moi, je lui ai dit, yo tikala kaka na dossier ya VIOL. Bomona te dossier wana, nous avons ratifié des accords en République démocratique du Congo. Tolérance zéro. Nga mona osola na bino, nauti prison, eza ya solo, eza ya lokuta, mais moi, quelques jours nasali kuna, je connais ce qui se passe. Mondele moko aza wana, aza na passeport rouge lokola nga, mais depuis avioler mwana bato, mama Olive akatela ye, bakatela ye 20 ans, et puis wana okozala même pas na droit ya grâce présidentielle. C'est pour dire que mobali ya Rebeka, soki akimi, problème eza te. Mpona minute oyo, banani babimisaki ye, tokokotisa bango na dossier. De toutes les façons, Rebeka aza wana na bana, akokima, elle va abandonner sa vie à Kinshasa, parce que maintenant, c'est maintenant que le jeu commence. Elles ont blagué le game, c'est maintenant que ça commence. Jenny est une victime, on doit non seulement la rendre justice, la tapoter la famille, to tapoter. Et puis il faut abima Congo, parce que la ministre oyo ya na ye moko abebiseli ye réputation. Peut-être bato bayoka yango, mais aujourd'hui sa réputation en a pris. Confirmé. Surtout que elle travaille sur les réseaux sociaux de visibilité des entreprises. Aucune entreprise akoki ko Mama Denise, batindeli ngai nani, oloba bamo mosusu, oloba yango, olekisa yango ya notification eye. Oh, Donc tiaka ata na bacode, baprison, banini. Ah, tiaka na bino bacode, je ne sais pas pourquoi est-ce qu'amoni je ne Eh, prison, Makala, Makala. Ah oui, j'avais oublié P-R-I-S-O-N. To tapoter. Donc, c'est pour vous dire que cette petite fille-là, Azali, Nini, et puis Bossa et cagnotte, je vous demande ça avec mon cœur. Bon, c'est une famille, oyo baza na matalana ebele, mbongo eza te. Vous avez vu que dans tout ça là, baavocat bazalaki te. S'il vous plaît, so maman sociale, c'est la famille wana cagnotte, moi na cagnotte, parce que les avocats, c'est vrai que moi, j'ai payé les trois avocats que j'ai envoyés, mais na moni baza na ba deux avocats na bango moko pe, ces deux avocats là, il faut tapoter, nakangi bacommentaire, to tapoter sikoyo kati. Il faut kofuta bango vraiment, bosala bango cagnotte, ata moto nyonso atia ata 2 euros, 5 euros, 10 euros, 20 euros, vraiment ekosala bien na PayPal, na Cash Pay, na Western Union, M-Pesa, Orange Money, tout ce que vous voulez, bo aider bango, parce que biso moko, ata toza na mwa possibilité ya moke, tokoka te. C'est une histoire qui a touché toute la communauté, il faudrait to aider bango, surtout que na kati wana injustice ezalaki. Soki ezali kaka ke Jenny, ndenge alobaka, afingaka bato, moi-même, moi personnellement, je m'en foutrais. Ntango nayebi koyoka dossier oyo eza na kati et que mama wana aza na blessure intérieure et que bana na ye bazotrouve normal ya koseka na blessure pour dire eyokaki yango elengi ti zoba, bokomona makambo na kosala bino. Donc parce que toi Na mobali ya ndeko na bango asali mwana na bango makambo asali te, mais eza kaka ye te. Jenny vient de confirmer que na mobali ya social mpe masolo esalema. Mais ekomi sikoyo injure, bakomi koseka ye vraiment. Akendaki justice te, parce que un eya makambo ya soni, elle travaille sur les réseaux sociaux et sa vie, c'est la visibilité, c'est son image. Yango wana omoni akenda na ye asala nde. Zela yaya Rachel, zela na moto apesa biso information, yo olobaka. Voilà, pour le moment nayebisi maman atika kosagite. Bana na ye bayebi bien kazala motema moto moto, bana na ye bayebi ke elle a un langage facile, et nayebisi omoi na minute oyo, tu es prise aux pattes, comme on dit dans le langage du droit. Omoni ka ndenge ozosamba wana, kosamba no moto ekoti o prison, kosamba no moto ekobima libanda. Et je lui ai dit, awa ndenge ozozonga, tu présentes tes excuses au magistrat et puis tu restes sur l'empathie, parce que bato bazala empathique, bayokela bato mawa. Il faut olakisa ke mwana na yo azwi problème et que comme yo oza na eloko te, bana no mosusu baza na mbongo, basali kan na papa na bango oyo azongi mpo ateka lupango, parce que lupango wana mikonga sere basombaki yango, ezalaki na valeur même pas ya 200 dollars. Aujourd'hui, cette parcelle vaut quand même 60 000, 70 000 dollars, et il veut vendre ça, azonga makambo na ya diamant, ekosalema te, parce que on lui a pas expliqué le code de la famille. Que dit le code de la famille en matière de mariage ou de cohabitation? Tant que bofandaki la famille, to tapoter. Minimum 6 mois. Aza wana kaka mpona tapotage. Ezali considéré comme mariage. Et donc so akanisi eka kobimisa mama wana ndako mpo atya nini, ça sera compliqué. Et comme je vous ai dit, c'est une famille qui n'a pas trop d'argent. Bo aider biso, bo aider ye, par contre pas moi. Moi, je fais ce que je peux sur mon lit d'hôpital. Bino pe bosala ce que vous pouvez. Vous avez des panels, vous pouvez inviter les gens pour que bato batia bango ata 5 euros, 10 euros, 1 euro, tout fait nombre, pour que Jenny azwa baavocat ya makasi pour bakende devant le tribunal pour enfants et que à se confronter na ba Bourre Aux na ye. Donc mibali ya bayaya na ye nyonso mibale, toyebi ke oya liboso akokima. Bon, selon la loi, l'infraction est individuelle, mais pour raison d'enquête, biso mpe tokotya mpe mbongo mpo Rebeka bazwa ye nanu, bakange pour raison d'enquête, afanda nanu kuna, atika bana bango mibale misato wana libanda. Mobali soki alingi ya kozonga, aya korépondre na makambo na ye. Et puis comme Rebeka mwana oyo alobi ke basukanaki kaka nde mama sosi alobaki te ke ono okɔtaki mpo omona motakala ya mobali na nga eke acte esalema. Voilà, nous en sommes là pour le moment au niveau du procès à la 4e rue Limete. Donc voilà. Merci mama Denise, merci vraiment. Nzambe apambola yo. Nakosala yango, me nayebi te bango mpe baza kuna na makambo. Nimero ngai nalingi ye epa na ngai te, naluka nimero ya mama ye moko to ya Jenny, batinda mbala moko kuna. Nayebi te nakosala nde nini na minute oyo mpe naza na moyen ya kosala te. Kuna akoki kaka kozwa moto nyonso akotindela nga, azala na preuve na ye. Nakosangisa mbongo nyonso baninga bakotia, bandeko bakotia, mpo totindela bango mpona baavocat. Vraiment, oyo nyonso aza pour mama, oyo nyonso aza ya motema bomama, botala nde naleli, botala miso na nga nde eza ya kovimba. Mpo na nini? Namoni bakangi mama wana, nayoki mpasi. Oyo nyonso aza ata na 5 euro, owana 10 euro, owana 20 euro, eza na 50, 100, 200, 500, oyo kaka ozala nango, opesi mpo tosunga bango vraiment, s'il vous Moi, plaît. Social, zwa numéro na nga. Je vais faire un effort pour que nazwa numéro ya bango moko. D'accord. Parce que moi, je ne passe pas. Komelanga numéro na yo na message, so na kati na ozwa. Okay. De protéger cet enfant mineur là, parce que jusqu'à présent, l'enfant a 17 ans. Maintenant, ce qu'on a minute, on ne connaît pas qu'est-ce qui se passe, parce que tozozela bapesa mama elamba po akende kosamba. Mama aza na elamba te. Si vous avez des gens baza autour à 4e rue, je vous interpelle une fois de plus, bakende kotikela mama elamba po akesamba, parce que ndenge aza na kesamba te, bakoextraire ye te. Le temps est compté. Asasali déjà 24 heures, lobi osa 48 heures, ça veut dire bakotini na prison. En attendant, il faut faire très attention. Si vous avez des plaignants qui ont non seulement des connaissances, mais qui ont de l'argent, il faut faire très attention. Et soki moto asa kotimaka na minute oyo, bakobeteka condamnation, parce que la loi numérique est très dangereuse. Omoni nde biloko wana eye na internet. La loi numérique qui a été votée en 2023 eza mabe makasi. Donc bakobeta bango kaka loi numérique, esili na Jenny na mama na ye na kimineur na dossier esili, batindi bango. Donc soki moto aza na elamba, aketikela mama na cachot place azaleli. Et puis les avocats sont déjà là. L'essentiel maintenant, c'est d'avoir les avocats. Néné, je voudrais que prochainement, ce beau dossier, bosi ba dossier ya batu, boyebisaka bango, bazwaka ba avocat en amont. Dans tout ça là, ni Mama Vicky, ni Jenny, bazali na ba avocat te. Nani bake kosamba samba, bazali na ba avocat te. Ce sont des erreurs à ne pas commettre, surtout que loi numérique est comme eza déjà ratifiée na Congo. Donc voilà, c'est ce que je voulais vous dire pour le moment. J'attends que les avocats puissent me dire un peu plus. Néné, on a retenu le numéro avocat moko pour oza na contact na ye pour en savoir plus, parce qu'il nous reste peu de temps. Sinon, te na loyenge tozosala na internet awa, elles vont se retrouver en prison. Naobenga sikoyo, bamemele robe. Très bien. Ouais, po permettre yaki osamba. Merci beaucoup. Ok. On est ensemble. Je donne le numéro de l'avocat. Hein, na otindelo inbox. Yo oza na contact kaka na ye, akoyebisa yo. Vraiment naoki pasi. La petite à fondre, azolelaka ndenge alelaka wana. Awa kutu azole sous bien bien. Mama Vicky, elle a le moral, mais azaka na cycliste ne wana na mabele polele mais munoko ezosila te. Elle a le moral. Donc voilà, soutenons-le. Il faudrait qu'on fasse quelque chose pour cette famille-là. C'est vraiment très, très regrettable que nous puissions en arriver là pour un père qui veut juste vendre une parcelle qu'il avait achetée ce qui n'a 200 $. Lupango wana ya Mikonga wana, il y a quelques années, ezalaki même pas 200 $. Il veut juste revendre ça po azongela makambo na diamant. Et c'est très regrettable. Qui n'oublie pas, la loi est très claire. Ata bala été, le fait que basala plus de 6 mois ensemble et qu'il y a des enfants, ce qui la dame est là-dedans avec ses enfants biologiques à côté kalopango wana te. Omoni ndenge asalaki wana, parce que eux n'avaient pas l'idée d'avoir des avocats. Awa siko moi je paye les avocats. Je veux voir leur force. Soki bango baleki nga mayele, tobuki bandako wana, tosali ravin na lupango wana, tomona moto akosomba yango lisusu. Voilà comment ça va se passer. Na moto azokende déjà kotikela mama robe, peut-être dans France. Merci beaucoup. Akoma wana, atikela ye robe. Merci, merci. Vraiment, merci beaucoup, merci pour tout. Connu dans ma vie, vous là, les filles là, vous êtes mauvaises. Boza bato mabe. Mama na bino la azwaki prison likolo ya barelation sexuelle na bino, likolo na bavie na bino. Mama bino ake cachot, botiki mpe mama kota na cachot, mpaso azoyoka. Ah ah, na regretter jour napesaka ata bino mbote na vie na nga, na regretter jour nayebaka bino na vie na nga, na regretter jour ata toliaka ensemble na vie na nga. Boza boyebeli oyo bozoluka te. Mama oyo ya bino, mama oyo ya bino, bozotangisa nga mai ya misu. Nga nazolela koko na nga akufa, so akufa lelo 8 ans. Soki azalaki te, amona nde nakóma na succès. Ye moto abokoli ngai. Bino mama oyo azala na bino, bozofaire souffrir mama na bino, mama ya bino 20 ans, bozofaire souffrir ye na prison. Nazolela, nazotangisa mai ya misu. Mama, ah, bana basi oyo, na regretter jour nayeba bino na vie na ngai, jour tosolola, jour topesana mbote, jour tolia, tout sauf ça. Na makambo lobi nakokota yango te, mais nalobi lelo mpo nayoki pasi, nayoki pasi na mama oyo. Mama oso aza na prison, bino ngai nalobi te akoya kokangisa nga mpe. Boyebi mpe famille na nga, boyebi mpe nga mpe naza motu esalaka te. Bokanisi nga nabimi, nazongeli bino lisusu mpo nafingi mutu te. Naye koloba oyo bosali mama oyo eza pasi na motema. Même nakosala bakoma lelo, mama bino akoki kofingama mpo baninga na bino na réseaux sociaux. Biso toza boye, tokoencourage mutu te afinga mama nde na réseaux sociaux, même si aza ndoki. Kindoki na lete eyebanaka te, mauddiction soki na mauddiction na lete eyebanaka te. Vraiment, mama wana azosouffrir, avai na prison. Bochoquer mama na bino. Ata lobo boni basuccès, boyini baRihanna na baBeyoncé, boyeba ke bokoévoluer te sans lipambola mama na bino, bokoévoluer te sans lipambola mama na bino, parce que mama aza, ata mama aza mayele te, ata mama aza kizenga, ata mama aza milangwa, ata mama aza nini, azalaka na pouvoir likolo na bino. Eza bino boencouragea mama na bino na réseaux sociaux. Soki bopekisaka mama bino début, mais makambo ekomaka te. Erreur ekoma mama na mosa bani babastar avivre vie na ye nde amesaki kovivre, aosalaki sitoche na ye nde amesaki kosala nde bozobenga mama bino sitoche. Et après lelo ekomi oyo ekomi lelo. Non, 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 non. Mama nyonso koluka bonheur ya bana na ye, mama nyonso koluka bonheur ya bana na ye. Ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Soki babaniraka bacompte, population, communauté, bobanir bacompte ya bana wana, bobanir bacompte na bango. Oyo akobenga ngai, boyebi mpe ngai, botinda bato, botinda babenga ngai. Oyo akome kobenga ngai, na kokota bafoyer ya bato. Bobannir bacompte na bango, opération bannir, désabonner na bacompte ya bana wana basi. Bodésabonner na bacompte na bango, mpo biso nde tokomisaka bino bastar, biso nde toyebaki bino, biso nde totalisa bino bozala oyo bozali. Pouvoir na biso bayoutubeur, boyaka na bajeune na biso, tosangani na bino, bozwi balumière na nsima na biso, ozala kosola yango. Nalobi boye, population congolais nyonso, mutu nyonso, désabonner na bacompte ya bana wana. Botalaka bango na libanda. Biso tokomisa bino bastar. Nalobi boye, soki basomba basomba baabonné te ya sikoyo, bodésabonner na bacompte na bango nyonso. Congolais koyoka mawa te, ikikikiki, ikikiki, kende desabonner pe signaler compte ya moko na moko ya bana na basi. Tosala demarche ya bokende kosa de, bo desabonner na ba comptes wana. Bosala ba jeu te, ebele na mitu baza na ba succès na ba pouvoir, baozanga meme moto akolia mbongo na ye. Bazozanga meme moto akolia mbongo na ye, boza mitema mabe. Desabonner na compte ya mwana ya bana na basi, bo desabonner congolais nyonso, desabonner, longwa na compte wana, operation desabonner na compte wana, desabonner na compte ya bana na basi, bolongwa, bolongwa, boza mitema mabe. Biso bakoko kutu bakufa, babokola biso, mais pasi na motema. Kandi akomi na parquet sikoyo mpo boloba Eh. compte boye basambisa bango eza te. Kani ata balali. Oh. Zero. Mama social yo bovandi na ndako mama abino bakosamba na bokilo na yo. Yo bovandi kimia. Ah! Je maudis le jour que je vous rencontrerai dans ma vie. Je vous maudis le jour que je vous ai nini. Nayeba bino, boza bana mabe na baye bino. Ata bozu bomema, bokomi ba président ya république. Mais yo moko oyebi makambo oyebisa yanga mpona mama sociale. Eh. Nga mpe navandi kimia nini bayokanga nga te. Yo ovandi kimia oza ya Dubai, nga naza Kisasa. Honorable. Eh. Bandeko, mambo eza ebele. Franchement, makambo eza ebele. Naoki pasi moko nao nayoka te, naoki douleur moko nao nayoka te. Oui, aujourd'hui toko condamner maman. Bato be ba condamner maman éducation. Maman apesi éducation moko eza bien te, maman patati patata. Mais au-delà de tout, c'est une mère. Au-delà makambo nyonso, c'est une maman. Oyo amemi yo 9 mois na libumu, abimisi yo. Alalaka pongi te, aobokola yo, azolesa, aolati yo bilamba, aosokola yo. Bandeko naoki pasi. Mokili eza compliqué, mais un jour baotuna ngulu parent. Hey, naoloba te parce que naolala na douleur. Au-delà de tout, au-delà de tout, mama sociale wana akopekisa mobali na ye te tika dossier limbisa. Malgré mama aza mabe, malgré mama aza ndoki, eza na bana mosusu kutu bayebi ke mama na bango andoki, bayebi ke mama na bango aza ndoki, mais basungaka mama na bango. Wow. Hey. Alors, on se retrouve next time pour te commenter sur cette émission, ok? Alors, merci beaucoup. Donc, bon comprendre, naza vraiment émotionné, donc, bon comprendre. Alors, on se retrouve next time. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.